bandeko nanga inauti kokoma nauti kokoma na Uvira na komi kutu na ngolu na grâce ya Nzambe nauti kalemi lelo tolongwa kilobi tokomi lelo tala mai denge to pasoli mai Tanganyika tokomi na yango do Tanganyika tomboki na nivo moko kosaka na kutu te yeah tozomi tuna siko toyebi te mboko tozoki ndo wapi kote mususu na kimi volka kuna na kimi kote Uvira mebota la siko mai ndenge Tanganyika pe tomboki kote na nivo kosaka na kutu tala bikamo vraiment tala Tanganyika ndenge azo sa hein ote na komi lelo na komi kana hotel place na komi la katala hotel ovre pande kona ngai hein president Gilles Makofo l'intellectuel Max Bayuba directeur TV Colonne D tala hotel aboye kokwe ya kaka likolo ya mai vraiment Tanganyika donc Tanganyika tikiraje na ibisi bino perité ya kotaka na moto tala ndenge Tanganyika tomboki tala mai bozomona awa nazo pola kutu ndenge nazo filmé boye nazo pola Tanganyika tomboki na niveau moko kotaka na kutu te batu bazo kota donc mai koti ti kote kuna mai koti toyebite tozokende wapi na mokili Nzambe mama sese ya bona bo ikon ikon alino mukeba tala hotel ya boye hotel kitoko 4 étoiles mais tala mai ndenge zokota este ex este este kivu donc kote ya este ezokufa este ezokufa de goma volcan kotoyo Tanganyika makambu donc Bukavu pas problème donc to evite tala hotel tala mai tala mai ndenge akoti na hotel bandeko na ngai hotel kitoko boye Tanganyika tindiki mai kote nyoso oh la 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 eza mawa ya mawa vraiment eza mawa ya mawa tosunga penza kosambela penza este po este ezobunga kota mabe este ezobunga tala hotel onga na komela nauti lelo na kalemi lelo nga nauti na kalemi tala ndenge mai ezokota tala mai ndenge ezokota tala bandeko na ngai hotel kitoko boye ebungi tala mai ndenge ezokota Tanganyika tomboki na nivo moko kosaka na kutu te vraiment tala ndenge mai ezokota tala mai ndenge ezokota eza mawa oh la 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 hotel ya boye kitoko boye ezokufa boye nasali bino kamwa reportage moke bomona kaka ndenge este ezokufa este ezobunga atuka soki intervention ya ba japonais te po ba japonais nde bayebi komaîtriser biloko oyo eza mawa tala hotel kitoko boye vraiment ndenge ezokufa mai etondi ekoteli biso tina kati ya reception nauti kalemi lelo biso tokomi kutu na kalemi touti kalemi na bambonge oyo tokomi awa na grâce ya Nzambe bato elingaki ebaluka mpenza kobaluka goma kuna volcan bato bakimi kota oyo Tanganyika mpe etomboki do tozokomprendre te nini na kati ya RDC vraiment tozoyeba te bandeko na ngai bosambela mpenza mpona este po este vraiment antuka tala mai ndenge ezokota tala mai ata bino moko tala mai awa nazopola nakopola nga moko mwa ete eza pasi natindeli kaka TV Colonne de bilili ya solo omona ndenge naza awa na kati ya Uvira nauti kokoma lelo shoa eza te Goma mpe bakangi kuna mwai nazonga eza te aéroport ezaka ya goma bakangi donc nga nayebi te bosambela kaka mpona ngai tomona na lisusu merci beaucoup vraiment c'est papa yoyo toujours tosambela mpona bato ya este baza na sérieux problème vraiment merci beaucoup.